j'espère que nabi même mais bino batakalango pe bondima bango te siko effort wana bakosala venanga Koffi Olomide le seul auto tsikali ne lelo ata bato osa neti ba murmurer ba boya neti mutako po ke pa Koffi po azobetso concert al nef bino bozaka so boke pa mutu moko boye ale bogomo komisa ye bobose na bino pe batakala wana lelo zo komisa ye Koffi Olomide a muto kala yo bi atikali ye moko mais tout yo grand journaliste we mbaba mise bele tuna bango papa mbasaka ba jete papa mbasali sana bata wenge teste amatif na président we bandeli teste président jiba bandeli teste Adolphe bandeli président Adolphe bandeli teste alempela bandeli teste mutu oyo alingaka ba respecter te mutu alingaka ba respecter te mais yo zo respecter pour nani mon peuple périt faute de connaissances mais yo okomela pema tozane awa hein merci mingi donc wana vraiment na kotsa ye puisque babi émission Fata Live toujours to pesaka toujours respect na ba invité na biso tala kaka musika uti na Congo n'importe qui te masolo na ye oye osala eza ba musala moko privé hein donc ba musala na ye eza na privé mais ayena pona musique te pona kobeta concept mais ayena ba masolo ne privé okanga ulinde na yebi donc to keneka bongo alors na komekana kosola na ye puisque aza musicien hein ba ça la fierté o bazo tikela bango de mabele déjà parce que le kuma ya Congo eza epa na bango bali Jabir ba Dino donc bango ne bato tikala nango alors Dino ovanda wana yebika Fata Live awa kaka des fois échanger na ngote lelo vraiment eza en direct ya émission Fata Live en direct à Luanda oye moko pambate tozana Giscard Emirates donc babike avion o biso to benga na Luanda Emirates donc il a ça pour moi d'akin aza déjà na kati ya Luanda n'importe quel pays te ana ba pays na yemo akitaka ba nini donc talaka Emirates yemo aibi Dino lelo za na kati ya Luanda na yebike Luanda pese mais quand même moi poche za radana point banida boy c'est jamais et monsieur go vidéo moi rapide on sait jamais ça tout ça la temps pena même ba 20 minutes parce que to ya masusu ne kono leader na biso à Angola Ali Jabir memba donc azape awa yo ya mbayo pena donc na PCP mbote trop Ali Jabir moni musique eza na frontière c'est musique eza raté que il faut vendre na kin to na Congo pour aux artistes aux pour vendre na Dundu aux pour vendre na Lukapa aux pour vendre na Kenge na Bandundu aux pour vendre na Kisangani aux arara musiciens donc on a participé na bambota trop puis ba courage dans la répétition na je lobby lobby dans la répétition donc bana tout il y a palanka boya on a mesele noir brown sugar na yemba moi dimi et puis to beta les solos à suivre ndega wilinde ke mo ga ba faire Dino baso bazo tourna bazo kama peut-être ngana go se tromper présence non na kati ya Luanda eza nini puisque bato bazela yo ba message ya Dino azo ya ausala moi 1 mois 2 mois beti ba concert akei to zela Dino amona nati mais à grande surprise kaka boy na ki diba sans communication na ba télévision na ba radio yo za star mais mala moko bimeli biso na kati ya Luanda mais bato bazo tourna yo sala nini est-ce que onga na lobby eza bongo o beza na bongo ti ouais mbote nanu na Cédric Mawete très très fort Cédric Mawete non na habité à tirer na posa na kini mais na habité refrain ngunda so Cédric ali awa pour photo sentir mbote ato mbote na papier ambassadeur donc moni musique musicien à peu businessman vraiment parce que chaque jour tu te à concert chaque jour tu ça à répétition chaque jour tu côté studio et puis na lundi msupe kuvanda pe ni rap zate lo zate mais vous appelez na master vous appelez na Willindeke vous appelez na boss msusu za na bango vous appelez les solo mo ya privé donc na yaki awa na yaki vraiment les solo mo ya privé mais tali nango batuté tali nango mututi mutaye bien opeka Willindeke tali nango mututé tali ga chino na Willindeke et puis na petit na so refrain ngunda mesele noir. Donc pour faire grande scène Félix toujours présenter ma condoléance mais quand même à l'accès de sa volonté
aye oyamba biso mpona kolakisa ke ata matanga mais azosoutenir toujours vie na ye artiste ya Congo donc nayaki nanga privé mais nanga artiste ntango nakomi mais artiste fala oya oyaki te baproblème ezalaki ebele yo oyebi kaka mboka na biso Congo ezoévolue na bakale biso bajeune tobandi mwa sika tozobundabunda bakale banini et tout ça là donc nazosexcuse vraiment mingi na bana Lwanda parce que na respecte bana Lwanda makasi nazosexcuse ne baprogramme oyo tosalaki ke na ya na fanda na mwa un mois na beta partout ndenge esalamaki te ezalaki faute na nga te nazwa mpena visa ya Angola me bato mo bakanganga passeport wana bakangeli na Congo be na Angola c'est-à-dire mutu mo na bebu passeport elimwe ezalaka boye poko moluka passeport esengaki donc jusqu'à mundi babenga bato bakonzi basala mwa intervention ti passeport emonana soki na niongo na yo be koma même pas ata na niongo nokanga passeport nanga te passeport eza identité nakosimba biso ta car nakosimba biso ta montre nakosimba biso ta ponga mpe na defa te wana mpe musicien obeka moto commerçant toyebaka mpe jwango te donc passeport elimonanaka so na kofra ka radio mo boye bref donc bana Lwanda bo excuse nga mais naza nde naye boye nakokutana mpe na baprêtre ya mboka tokosolola so nazongi tosala programme mosiko ya bien po toya kobeta mpena naye na mouvement bamona bapeti mpe po biso mpe bapesa biso chance tobima fo topesa mpe bapeti mpe chance banyata mpe mabela Lwanda bamona mpe jeune ndenge etambolaka ere moko olobi bapesa biso chance mais ere moko aneti ke chance yango epa na yo ezaka yo moko kaka ne moto misala yango mingi donc côté outa neti ke chance mais ozondima chance wana bapesa yo bon bapesanga chance mpona yemba na baalbum bien ke mosala nanga esalami bien mais eza po vie nanga binadama abai te pesi yemba nayembaki so pa lobe nayemba te bato banga bayebanga mpe te peut-être toyebi avenir ya calcule ya Nzambe ti domaine ya Nzambe mais vie moto abimisanga yango nga mpe nakopesa mpe bapeti miso chance alors lelo oyo oza deja na carrière solo na yo ozo nage tozocomprendre te album ebimi neti kaka succès yango esuki na nzela bato mosusu balobi osinaki deja contrat na David Mosso c'est comme ça na répondre non oyo to oyo kata oyo yango wana azobati neti kaka bato balobi kaka bon neti kaka neti te ekei kaka boye nzembo oye na moto jino olimo mwala moko bon eza bamakambo oyo tosatana nango te tu vois yo okosigné contrat na motu oyebi kaka biso banoir toloba trop mais toréalisa te contrat na yo oui contrat nanga wana ezaki mpona nani epa David Mosso otangi wana bon ayaki na contrat tokosala boye après album ebimi promotion eza te nga funa bana obengaka susu papier ambassadeur nabengaka bafiston ya baluka numero 10 nabengaka maire ya Maravilla Zula motema ya Willy Ndeke journaliste patron non maire fo azalaka na pale atala bana banini me nakobengaka maire te maire awa TVS 1 clip ezoleka te maire ntina moloko non il fallait producteur asala mosala na ye mais asali mosala na ye te mais nga naza artiste ne musicien na força musiki te nango nayekoli musiki na kimokolo non nga nabotami musiki nakoki kotika mosala na nga te yango nalesaka bana yango moto esalaki nasala vi na nga nde na deske eza parmi bacontrat moko boye esalamaka avec basacrifice parce que biso mpe toyoka eloko moko jino oyo oboyano basacrifice epa ya producteur na yo yango omoni bamakambo nyonso ezila parce que eza na bato mosusu mpe lelo basine bacontrat na bamaison wana mpe babima batomwama mpe makasi estce que eza parmi babiloko wana te yo boya basacrifice wana mpo yo misala pena oyo misala pena te sacrifice na ngai oyo funa sala eza banzembo bien oyo nasala neti badubidu ti lelo meilleure chanson africaine sadi banda banzembo baalbum banobima nao nayoki moto ayembi nzembo lowa wana te sacrifice ya malonga yango wana vous comprenez un bon travail musicien ozala bien musicien osala effort et tout ça là c'est ça
na habité sacrifice nini yozoloba na lia mère na biso na sala ngote po atali yo producteur olinga na lie la o mère na biso o kabelanga ta palanka ko mayanga jamais donc palanka o tika la palanka on comprend mabor pe tika la mabor donc musique et la musique to signer un contrat que non contrat o to lobi ke folia tata moi na binote to signer un contrat pour na yemba banzemba bien to sali ba clip bien ou sali promotion ya bien qui si ya musique ezali nzemba bien clip bien promotion bien se trouvate oyo peut-être amona ba mususu a sala ba production et pendant peut-être andimaka na soni mais se trouva eloko wana te aza ozela te ezanninga na ye eza nango ndenge na ye bato wana tu wana mpe tuna bango bayebi soki eza nango bandenge na ye ana ye avanceye ayebi ne bulango te ana ye avanceye epuis ayaka na babulu mo neti baimpression donc bref nakolobele tro te aza oyo azali mais ayebi mpena eloko alingi te voilà eloko nakoloba yango ayebi eloko alingi te parce que artiste eloko ajino so ozwi artiste eloko ajino mbinga mobali mwindo ayembaka bien papa wemba avant kufa mokili momemoni makambo les seuls musiciens au papa wemba ntazo yemba papa wemba zo sauter c'est moi même ba mission ba beta na vivre ba yemba papa wemba otala bangabo mais ngana zo yemba papa wemba zo sauter ni wana la parfois pendant que ça ba mission mususu motema parce que bo forcer ou bien pena eza pena ya solo na tout yo un grand journaliste wemba ba mission belle tout na bango papa wemba sara ba jeter papa mbasalisana bata wenge teste amati na be président wa bandeli teste président jiba bandeli teste Adolphe bandeli président Adolphe bandeli teste alempela bandeli teste mais orchestre na bango wenge musique c'est sali ba mololo ba kiné bouger mais ba bandeli sivino teste mutabongo swa ndimane jino a sauter pe mango nga ye wilindege donc na episode ke bato musu bayaka na via bato mpona asala neti adimine musu batindaki epa bato mombo kende aza na pecho wana osala neti odimine mpo talent pecho wana eleki makasi mais lokwa nga na mona nzambe na bamasa na nga bastaff baprêtre babi non peti biso tokosoutenir yo il faut résilier contrat na motu wana biso moko tosoutenir yo bacongolais mpona ne mpe ivoirien soko ça va naboyi baivoirien te soko ozwi non non motu wana ozoloba wana non neti babosi ventili de lukapa sol tika mosapi boye tant j'ai fungami ocomprendre donc naobangana nga susu te donc masolo eza kitoko to résilier contrat sikoyo naosala nazo comment on appelle baclip mosusu oyo nasalaki ebimaki te naza nango déjà mais loko album esali déjà je crois presque moi une année naosala mwa bonus nobenga kutu single te tobenga mwa matabisi c'est-à-dire oliaki na malewa mère mo boye oliaki bien na bamasa no osomba ebloke ebele jour mosusu ozolekaka na venir omere yango abengi oyaka na bakisela eloko moko kofuta te nga siko na opesa public eloko moko ya bongo bonus donc tobenga yango bongama. Alors Dino, toujours marqué et l'homme na musique congolaise, minute bozo sala album ebele, après une année album Stingel donc comme ebele, mais babi ke bozo teka souté. Problème né wana bozo bimse ebele mais bozo teka na bino souté. Est-ce que ozara na ba vérité mo loba. Bat pena na kin, ba musicien pena congolaise, ba congolais ba teka ba disque pena ndenge ezalaka liboso. Bon, pour dire vrai, tout est carré, bisoté. Te parce que on peut simplement moquer va te carré va mettre Gims pour mettre Gims abimiga lobby awa abimiga lobby awa mais ba mission musu ba sala va 40 ans de carrière à télé matin à l'insaka ya moi mobali on a te biso to te carré parce que culture na biso Congo da somma na ba CD te wo sa album bo muto so kabela na CD o tshilanga na flash o tshilanga na WhatsApp o beta concert boy o ya o invitation zate ozomona ça nous tue les loba doit critiquer ba musicien ba finga ba musicien mais bo somba ka CDT musicien tsheli ba concert pesa une invitation musicien bimisa album tshana na flash disque mais biso to futa studio biso futa ba ingénieur surtout beta concert to louer instrument to louer salle tout ça la banderole tout ça la publicité mais bilo wa nyonso eza
ba faute na bino quand même. Est-ce que on dit que ça ba faute na bino mo ba musicien? Ni musique à lelo lobi a faute na ngana ndeni. Faute na batakala. Faute na ngata. Comment on peut ça batakala faute? Parce que yo bozo beta. Ngana bandika lobi yo pianga faute neni wili ndege. Vous êtes dans l'album petit. Vous avez un album. Kasi faute pour vous êtes dans ba musicien pe. Il fallait batakala. Ba ça l'effort. Ba dans ça neni ba créer politique moko boye. Je ne veux pas pointer du doigt Natanga Komba Batou. Des pères qui n'ont même pas. Bino Batakalango pe bonima bango te suko effort wana bakosa. Venanga kofelo mide. Les sel auto tsikal ne lelo. Ata bato osa neti ba mirmire ba boya neti mutako. OK pas kofi po azobetso concert al nef. Bino bozaka so boke pa mutu moko boye ale bogomo komisa ye. Bobosa na bino pe batakala wana. Les lozo commissaires. Mais c'est exceptionnel. Moi je te dis la vérité. Je respecte. Respect. Piana, respect. Mais Kofi est exceptionnel. Olomide, le Rambo, béton armé. Biso siko ba petit nae, tout ça ba barre de fer. Où ils ont un béton armé. Pour béton armé, sans barre de fer, vous en avez un mire mo kaka. Mais via ce béton, et là on dit vraiment oh ils ont dit mais comme yo comme barre de fer ce qu'on a rien à voir oh yo pena yo pese ba comme belé bongo parce que ils ont abattu nous suspendre ça boyo so yo ko zolo ba ngo ils ont pesa bango kana mo ya kosaka te nini kaka oh yo yep ça peut baninga ke no bolamu ya vie wana eza boye pa na nga boye bobo pour battre pas comprendre tout ça quand même battu donc Frank Njenje Cheikh Blanc et Mamno Loba Félico Bilele, non, garçon. Un mois. Un mois. Parce que le bataille autour na kuna pona bilan to zakana bilamba na biso mais ya kangi biso un mois. Vous voulez que cela émission est faite live ah et pas nanga. Un mois ah kaka. Non, on a moni ba plan non Félico photo beta na ma solo par rapport ba clip ozo ya pena donc no fona beta clip mo a on a Luanda na Félico la tsangata 8 à 10 teni pour à la mystique garçon là. Donc il y a ce que vit à béton armé. Biso ba petit na e to ba barre de fer ba ebele. Ne dit Gino barre de fer ba 58. Pour barre de fer à 12 ba ali. Ba barre de fer à 8 ba. Au moins ce que les camarades. Kaka yo mo kaka bokoti bino moko. Bokoti soki 10 wana nga nazomona mikolo bazo komisa. Siko yo komi 58. Ba muso komisa bango ba 12. Ti yo mona pe kaka ale lisolo ngo pesa nini e bibi. Na lobi e. Wana sa bino mo bato bebisa musique. Te. Oh, mutu na minute yo komo bebisa déjà. Te. Na violomité ba béton. Béton armé. Bio ba de fer. Ale o mi pesi comme ya ba de fer de 58. Ba muso ba 12. Donc ba 8 ba 4 ba 2 ba 1 ba rosa pe. Nango to bige bino mo bo bebisa. Non. Pourquoi au moins minute Gino Kofi akaza na mbongo pour produire bino malobaka ozo bawo ezo yepe et comment pesa intelligence mo boye ah o lwa za 12 na osala polémique na 58 yo c'est 58 70 par bima 12 ça le forum matata na 32 ah yo bi 70 na ko ya mabe mutu muso akolo ba ngana za 50 ngana ndimi na ngai ngana 58 so ata muta 120 abimi wana gaye mais ngana bina barre de fer à 58 ba 12 bazali ba 2 ba 1 ba nini ezalo wana to na mzanduti ba tutu ba teka pondu jamais au mona mère molo ba nga pondu na nga mabe ya bololo ba tutu ba lo ba nga pondu na nga bien donc na nga na lo ba lelo ba tutu ba na ba leader tout ya kala ba mikolo ba na ba vrai leader ba sala ba boulot danger mais ko fait le mda sala quand même 20 albums asala quand même ba kuku asala quand même ba nzembo ya ndenge na ndenge et puis lelo le seul leader Michael Jackson asala 5 albums apama akufa 5 avec succès au go de dominant mon mobimba 5 albums apama 20 albums ce que mekana ko expliquer biso ndenge yolobe ce ko fait le milieu asala 20 albums mais Michael asala ka 5 apama ti ndenge akufa succès ti lelo. Mais non, ok. Succès américain. Pour ça, là, 5-20 albums. Il faut tout garder à trotter. Oui, parce que Michael Jackson m'a fait 1 million d'exemplaires. Il y a au Congo, il y a 1 million de CD.
Alors il faut bosser la moins belé. Il faut tout ça la moins belé pour et ça là que zala nager parce que batozo la nayo ngaso ko mutuna o ngana tuna intérêt nayo kasi nazo kende vie ezako to pona intérêt te hein intérêt faut zala te yoka kasi yoka ide nanga ya pona intérêt te ya pona ba action au via do sala via tongi sal Saint James atongi abimsi mbongo a dépenser bino bo betaka kuna voilà pour biso to betaka kuna peut tozo beto felete avec contrat ba leader mususu asaba ko salango ulindeke ki oye pena ba chelio même ndeko nanga en tout cas Ali Jabir ko buka na te ulindeka zawana solana Willy solana ko felomide bengivie bo sala contrat ozo bena mouvement bo kitikini bo beti na Saint James bo zue pa ko lami bo zongi Luanda via zo solo la foto ndi mama bongo ba leader musumbongo na bango kako futira ba danseuse bandako kako futira ba danseuse ba palais même ba misene musu ba souffrir makasi mais ba danseuse ba do tela ba sala bandako bien ça peut ma ça une part bien payé ça contre ba danseuse te mais bana mibali pe ba zabato ataka Gino yango vraiment siko ba mission boye omona soki l'équipe boye omona Gino oyambi pechi wana mwana wana maluba na yo o lobaka ya clair yango bato babengaka yo moins impoli obe comment voilà na okufa pour la vérité on comprend Willy Ndege moi dans la vie tozali na fait na so King Kester mené azali na ndenge na ye moko boye King Kester que son âme repose en paix soit leki na TV pour muto zapper za passi pour alobaka o eza clair o eza bosolo leo na Congo komaka so muto lobi vérité o aza impoli nga finga na mutu te na esa bana to bana manki mutu respect na lobi vérité ndeko nanga Ali Jabir ako sola na yo o solo lina vie a betsenule a benga nga sanga noko via solo laki il faut to encourager makama bongo parce que jeunesse ndeza à venir ya lobby so ile loba négliger biso na bakolo loyi bakolo ba kolemba musique to kotikela banani biso peso to komba kolo so to négliger ba petit o ba koya sima musique to kotikela banani parce que musique yo ebike ba grand maître Franco abanda soutenir ba viva la musique qui n'a pas visa 80 grâce à qui à Luambo Makiadi vena so verkis ki mangana yemta sala ba Victoria asali ba langa star asali ba orchestre la musique wana nyonso ba kwara azo pesa ba instrument parce que misa za na pas instrument pas ya place à répéter moi mbongo zo mona nate mais ve verkis so asala fort wana te est-ce que le tonga to ba ve Kester est-ce que tonga to ba langa star donc il faut bata bongo bazala yango vie rambo beto armé petit naie barre de fer à 58 a sepeli na initiative que via zo bet sa ba petit bandule pour ba politeur bandule bazaka sauter tout comme ko bunana Willy Ndege louer ciment papa ambassadeur a louer lumière Cédric Mawete a louer héritier mvoa ma louer makoma ba chinois a louer donc au 5 to beti ndule pe ba to pesa de invitation. Est-ce que et l'homme on a remarqué ça bien qu'on fait le meilleur quoi place à ça là ça bien parce que makamo ça très bien mais on a remarqué mingi ceux qui kaka bino batu uta na ba leader ne de ba musicien uta na ba wenge uta na ba musicien musu ba orchestre mususu mais so bo komi na kawana ozo sa ne que bino bo komo ba combat contre ba leader côté bino bo uta na biso ki ngaba yeba ngate na utra ba tsinela ba matete ba lemba ona ibenga ozo ba leader mususu musana na bango ofutela ba danseuse ba palais ozo ka adresser pour côté ba leader oyo baza libanda oyo yo leader wana ndako oyo yebi kufutela ka ba danseuse ndako kaka batela bana mibali ba se retrouver te tika mona mukia ko piope conseil yo kipe mona mukia beta mbunda bakolo micro ka o bino pesa biso nde pesa pe biso moyen to pesa message c'était ce genre que c'est quand danser va se retrouver non bana mibali pe faut se retrouver et ça conseil na fingi mututé na boy mututé jusqu'à monde ola nanga venanga blaze systématique v puis v calé 3 semaines c'est beaucoup puis v ebi
ayebi ke Pétio aza polinga na collégien chrétien catholique na tanga na école catholique collégien no moninga ba misebele mona balenga na TV ona baza na niveau na ngate na ninga classe donc ngana ko finga mutu te mais na bomba vérité te. Merci mingi maître 07 bisiko zali na peso merci mingi na bino batozo landa toza na Gino azawana azolo ba oyaye oza na kacha mutema na ye batini nga bango yete mais azolo ba na plaisir na ye. Alors Gino, est-ce que na wenge muzika BCBG place outa eloko nini oyo o comprena ya mabe oza ke non mabe yango ezo ebele tika nga na lungwa eloko nini yo comprena ya malamu te tobika ya mabe Lindeke Sylvain Lumbila même sanga ngambo yango wenge BCBG a parlé na ngai mabe nango na o préféré na lobango na nkoko parce que wana eza racine nga na mbuma on comprend eza te loka mbuma yo teli okomona racine pamba on comprend te wana ya racine mabe nango na koloba na TVT mpo baminemi nango mpe bakozwa tactique a G. Est-ce que mabe eza ebele mabe eza ebele me nakoki koloba te na télé parce que na respect ya clan na biso et puis voilà quoi na koloba te. Deuxième question na tout na kana na musala na yo olungwe malamoko mais ezana bato yo kutati lelo bazala kuna babi jiba alinga kolsa ba musicien na yeba koma mikolo barakata na kata orchestre na yo. Est-ce que ça parmi ba raison oyo mo comprendre que non na jeune boy beso na landi 15 ans mutu oyo donc a comme ça nga pena 17 ans 20 ans na kata orchestre oyo eza parmi ba raison oyo pe poussa pe olungwa parce que oza pe mutu quand même ozo mona da ba o bazali boso na yo ndenge bazo kinde yipo ne ko landi rythme ona otalika ga titika na lungwa na eza parmi ba raison. Bon koloba penza bongo penza ti kolonga na longaki parce que na koli na côté wengi na koza na ba na musique na âge na âge pe na côté wengi na ba 21 ans na sali 10 ans comme na 20 31 32 ans makambo na losa na 21 22 ans na comme na 32 33 34 na ko sala ka bongo te ba petit ba zo kola bana na parler ba zo kola ba nièce ba neveu ba zo kola yo tika na vie au bandon sakana nango na ba vingtaine. Non, il faut nous réfléchir autrement à la trentaine. N'enge mo beton na comme à la quarantaine, il faut na réfléchir autrement. C'est comme ça que l'homme évolue. Lelo batumso mona asa comme na 50 ans mazo nga se comparer à ko se comporter ka lokwa mona moko à 12 ans ou avec taka na okesa mutu. Non, oko mukolo longwa tika ba pecho bazo répéter na ba tinel ba nini bazo opportunité ba sa pe ba test na ba wenge pour que la musique congolaise continue de tourner. On ne peut pas bloquer la musique. Car bilongi na bino. Bah tu peux balemba. Osomona. Balemba bango. Wenge. Parmi les zones. Oui, wenge za okese bana mo ba 20 ans, ba petit mo ba 20 ans ba betaka kuna. Ba ju succès toujours ba talent sika. Quand même on félicite Rason. Je félicite tout le monde. Son ami a félicité. Non. Tozolo ba parmi ne ba mise ba yaka ba lungwe bona boye félicitations yo féliciter Koffi Olomide. Na marque o ba jeune ba yaka ba bimi ba ke. Na ndanga mabete aujourd'hui président Wera Bimisi Banebele. Tokotanga te oyebi. Wana féliciter. Grave. Yango nazo bunda na clan Wenge BCBG Poto Bimapé. Je ne peux pas changer rythme. Abotapé. Parce que le français va le mot autre temps, autre mers. Mers à l'éloza, leader aux danger, mais botapé banana yo moka mike ya danger. J'ai à l'éloza. Nazo vient na bina da ma grand leader, mais vie faut sou. Botate. Faut sou bana babima. Et au sein de l'homme. Babano bayaka epa wera. Balungwa bango moko. Omona bu alungwe na ye. Po na limite que président wera lo ba que non yo buto kende o yo mutu boy kende o bena kende te o héritier kende o bena te bango moko batu balungwa. Siko batu na bino.
bango po ba lungwa ka il faut ka jiba yebisa bango ke bo lungwa obe yo fo lobela bango na te feke bokoli vous en avez raison quelque part ça te que jiba yebisa lungwa yo mo bozo me mona kokoli lungwa il peut suka non au moins hein wengeza donc to ko be ngone sineni centre de formation donc il faut battre les kaka première deuxième troisième jour diplôme OK cycle monsieur première mais so yo ba no ko mangi na 6e ozolingo double kaka o double kaka mais pas pecho ba oyela sima ba suka parce que président JB moko ezape go sala blocage na président na yo parce que minito quel que soit au golo banayo mais azaka papa na yo souci ezaka kasi moi makamona lo ba pona na souci peut-être les gens ne comprennent pas et vous avez parmi ba blocage ya album ya JB pendant 10 ans 7 ans yango to kende album e bimakate plan e bimakate to yo aga e obima de Jean Michael il y a de Jean Michael donc ce mouton de Jean Michael 5 albums il y a 5 albums il faut forcer il de Jean Michael alors on va bêter mais pour me ça que il faut jeter molara on comprend biso pe clan BCBG photo bunda yanga na féliciter fait na shay ngenge bunda pe na fait na bunda tina suka nga kutu na bunda ka déjà kutu dona ole mbate do jusque na ne bino bo bunda ka na shay est-ce que zana ozora pe moi appelle mo ya président na yo JB papa chéri ah Gino en tout cas betine kolanda wana te mais na comprendre que non aux appels idéologie mais forcer kaka bon moi ba pele wana pe et go zapper et ça la via la fière na ngai via la fière benga ka ba WhatsApp ba nini ata ko benga plante pour la prêtre ah mon bébé a occupé ba avion ba nini ba charge mambongo ba nini mo charge belé mais mon WhatsApp mon vite fait via routine de la petite message ah petit dans doubidou meilleure chanson africaine vous comprenez ah ils ont m'embêté ils ont comprendre via routine de la petite message ah petit dans vraiment doubidou la meilleure chanson africaine nazo lwa kuna beta bord moko le gars doubidou maintenant on a kokité nazo bunda kaka et ça m'embêté ah voilà merci mingi Gino vraiment tozo kene to comme la biso na suka poto zo Ali Jabir to ko tsaye boko ya manaye parce que ça parmi artistes oyo ba se présenter parce que a pe ba musicien pe awa ba comment na bango pe ka fier au moins pe leader aye musicien mo aye o po kene o pe seta mbote frère bonabo ote yo kene o sani kuna ipa ya mutu wana mais na moni déjà que non simplicité ya Ali Jabir alors ah bon tu fais beaucoup voilà icône écoutez maman vocalité fait beaucoup la tiki tout un répertoire les lots et sa richesse c'est la bibliothèque donc tous les concerts en bêta au moins 2 à 3 titres à papa mais vous en gâtez ouais et bien moi mon kikaka oui avait beaucoup bababi non avait beaucoup la tiki à mutumo te go interpréter donc mingong ezo katalaga so mutake megara nga biso peto moto le lobi bon baba jalo Gino fait beaucoup la tiki trône pananga vocal à moi ce côté bagumo wela motema ojali kaka nesika okomisaka oh liwa eponi matate la vie ezali libonza me tika kolela lela ango talaka ngai yo moto nalingaka yo na ye na ye bolingo opangwisanga mana miso na ye bolingo nanga yeah. Merci vraiment là votre mais na yebike mise mususu ya meka ba kusola nanu tumbaku mondongo babike vous kataka bazika merci vraiment na yo mutuzuita donc vraiment na sepeli mingi Gino Nasir Boyoki yewana merci 07 merci maman Mado vraiment na pesio et merci na Maravilla Zula donc tuza wana kaka pona websa bino ko pesa biso événement awa non na Luanda na obenga bana Luanda tout honorable Petio Mundia ozana matadi mais zora avion oya Luanda rapidement oya mona petit na yo azo aroyemba na Luanda po mikolo bandule tu na obetara bandule yembande
pour avancer comme to betandulo sa théâtre non yemba donc on a yemba na Luanda dimanche na cadre ya matanga ya so mamichu petite sœur na so mamichu pour mon ndule tambola na ba sœur mbasala biso yebo mo ba polo mon sana la grande sœur reflète sangsina grande sœur reflète donc okutana na Shenganda Monique machama Monique donc juste après enterrement on a boututé ils a moi ka juste après enterrement na koyemba mais na kosangana na bandeko na ya Luanda ba artiste o balingi pe abeta na jino oui na yo porte zona ouverte au matin podium sali moi ilo na yo ou l'équipe na to honorer mémoire ya bandeko na biso o batiki biso après na zonga kin na grand concert yembande donc yembande bobinate donc tant oyembi bien ba bobinate yo sozo yemba bien ba fanda ka wa ba mannequin wana o ba cheli biso alati bora Adidas wana jamais tant yo yemba bien bato osani ba obina donc bana kini bato tu bana kini ona si ba beta botala bango trop ba o tu bazana kini ba bandero tu bomone mati wana bomona déjà loka sikezate exact boya omona sika na St James Hall et lata robe acoustique pour papa mbatikeli nga trône batikeli bine belé nani sus beta na mois bora deuxième po bora wana weka wana beta su mois deuxième to jo ali jabiri to su sala biso ka mission mususu anga le voyageur mabanzwele kinga mingi jo esangata mayina mele ekitisa papa motema natinda makase bongo awa diose bongo nzambe atindanga abongo mokambi monene nesika ya musala mikili na mikili bisobe na kokatisa bibalepe na bangomba esengo pekembwa na mbala moko na kumara likamwisi monene nzamba sala wana mokili moi na pokwa ekutana nakei pepo ezingi nga mosika likolo ya mapata ngambo na ngambo. Merci mingi vraiment donc sepela mais obimi ni misisa te au forcé te ni tumbaku ni mondongo ezo bimaka boy quoi. Et puis donc mère villa et puis mère no le ma kosa fresh lelo mère abi lelo fo sukola mongongo supu o leblo ka to lelo supu forcé te ngala force ka musique te yango moni tonga donc na mona ki jour wana ne batesi ya papa wemba o mona mutu mo to che espoir no pena ba la musicien pena o to tila pena espoir mais o mona pena matina podium rien bon que c'est tout baleki wana mais façon zo emela ni tsozo forcer na yote ozolo belo côté battu tout à témoin mais pourquoi na disque ya papa wemba participer bon événement au batutu bazela wilindeke yokuto isinga osomba biezo ya Congo pour kota St James Hall otala ndenge musique ya yembande concert yembande obetama bon pour la question na ko répondre ngoti parce que batutu ba ko mona yo façon yembela ki gena onyata ba non photo longola il faut parce que Pecho mukili mombeso le bela yende héritier voye beaucoup so to yembina place mongo refese biso za kwa ba ocho beta na Messi yo misano na babale mo ba poto mike moni ko mona ke Messi o sopa yo atana poto mike o banga ole o te bocha Messi te bocha ta joueur mo ka pambala pour découvrir bino donc ngai na ile wa Messi na kati na bango ba yo avant papa mbate ba bité bolongo la Messi wana balongoli nga mais mwana mboka avec Paulin Mukembi ekangi mokili partout na kenda yo na ki Afrique du Sud on na yangola bo na ba frontière na ba soda tolanda ki boro wana betaki ya papa wemba tolanda ki boro wana donc ngana na preuve donc c'est que mokili ezolanda biso do azana pena raison pour ba longola loko wana makamanzo ba parce que c'est de molokai o ya boaki awa yembi awa donc eza déjà donc batuba pe dimanche na Monique dans celle là bon moi 2-3 titres fait beaucoup et puis événement à monene to beta c'était ça le 9 pour battre honorable petit mondia à Rosalawana maindombe toujours battre ba vie budget mobengai ba momi tout ya bien oh ba komanda 18 ans ti na ba hein
baser tu ya be bakomela na ba WhatsApp non toyebi ke jour wana kolata swag mpo nga mpana koyemba mpena bamona mpena ke swag jour wana koyemba danger donc na Saint James naosenga na bato tu bazanga te bokende na bino baconcert mosusu wana te bokende nango après soki le 9 eleki bokomokota baconcert mosusu bokende otala ndenge bakoyemba bocompare bademi to ezalaki kuna ebele to koto ezalaki mwa ndenge nini donc boya mpena le 9 na Saint James bosepela musique kitoko mais dimanche oyo eloko to na ngola po bato mosusu bakanisa boutique oyo eza na kalembelembe to na wileri to na wileri amoni nda wili ndeketi bakokanisa mpe wili ndeka yekini abeti boro moko na wileri te ato na palanka donc dimanche oyo ya ndeko akota dia po bamona pena ali jabira akota po bamona pena otelema wana mpe toyamba ye vraiment naleli donc des fois te bato bazela to vraiment mais na comprendre que temps ya nzambe eza temps ya nzambe bana ya Congo dia totila baforçaka te bazelaki yo vraiment to mais biso tomona vraiment bafiche partout Luanda mobimba ezalaki mobilisé mpona kozela Gino Caporegi mais lokola azaka les descendants yango lelo akokisami bango le premier fils à Binadama ouais les premiers bana yo kota kote batininga yo mais c'est vrai le premier fils à Binadama premier fils pe baza ibele kuna batikala asala makambo wana ba 14e fils ba 13e ba 22e asala makambo danger bato baza témoin apesa bato mosusu bakombo ba chinois balalaka te donc eza ye bon merci mingi Ali Jabiri tozwa yo pe alors to vide na mina moni ne kofuta mwa banyongo moketi na vide ba plan pour moni soki babi dollar ekomi pasi mais keba okozwa mpe kwanza na niveau moko edomine na dollar na valeur voilà donc business ekoti na je na na marsa nanga Giscard Emirate aza wana tokocréer donc ye avion epumbwaka asa pumwede akomi na lwa asa pumba akomi donc papier ambassadeur le seul l'unique nayebi ke na baniongo na yo mais naosalela osuka na nzembo na kata bongama papier ambassadeur kitisa motema Didier Ngando le boss na tika kyo na kini moyebisinga ke na koma Luanda ozo coacher na système à Bluetooth na WhatsApp na zo récupérer ba faire on comprend c'est le Manzombi merci à toi yo mtoteka ba CD nanga na kata Luanda en tout cas c'est un plaisir à toi fiston abaluka balobi dollar ebungi me yo ndem to na dollar to lelo na lingi bna poche bano kwesa dollar dimanche lelo na mama Monique fiston abaluka s'appelle Sangai Merlin Bouton DJ à solo petit nanga yo yebi félicitations na boulot Cédric Mawete kutu na rolo baté Frank Njenje chaque blanc to zela yo ngana na Wilindeke héritier Mvoama pardon nani on a pas sonné Makoma ba chinois David Wembe Feli Kobilele yo kutu laisse tomber quoi boss ventrier nazolela na ya lukapa mutu nanga Wilindeke solo la yo nde mutu ana ba faire mikolo solo na ya lukapa Sylvain Lumbila ndenge ezalaka mais so na vide awa mbamona kilia makoso chez mère Maravilla Zula motema ya Wilindeke ndenge ezalaka merci mingi Gino c'est moi qui te remercie ngala sepeli mingi donc so para awa na ebika kini bapesi nanga kini bakarine mokonzi bapesi nanga bagloria karine mokonzi la baronne la baronne na pesi ba mbote belé babi yonde bagloria olangi ba Hélène Kalema donc ba journaliste tout boya pena na ba caméra na bino jour on refaire ngunda ngamo na foto le billet ko bangate oya kisasa o filmer ndule oya olexela bana Luanda pour wana événement so ba bwaki yote na ndule wana boss ventrier de Lukapa ba yebi voilà là mon misisa mokolo OK merci Vingi Ali Jabir de continuer mission na biso vraiment au sala beno na yebi lobi na tongo déjà na geti ko na aéroport da même makoso pas mère moi rapide mère lobi na tongo yango okenela ngo na kini wana ko lia ngo